concert ya ndeko na biso wana parce que na oloba sukongo te parce que boyeli mutango donc bakende concert le 28 bana ata na kobatama bakende na kobatama mais leo to moni ke ba to moto monia ba vie musu bangai d'ailleurs ba musu bakende pe na kobatama to tango so bakomba batuté mais to zo regretter ba ndeko na biso boyo kaka botika ignorance botika kiteti boyoka ka bakongole to yoka to koma na mato ya koyoka ngana kamwa kama kama mundele boni ko beiri yango boyoki yango makama mundele bozo beyi balobi boy confinement c'est-à-dire biso tu dis dans la banda biso tu na banda quoi biso tu to sana banda biso nyoso oya bimini banana yanke obeta ka batu waka okale batu pesa osala batu ba guet-apens oh guet-apens oh sala batu ngai yanke banini onga maître soki nani fali akobeta pana lobika kombo fo ifolo lobaka kombo akobeta o akofinga fingi na ye parce que tombe sana mikoto olanda bino sute finga mais vérité no la vérité teti ozonga na conscience okozonga dit amen bokozonga na conscience non voilà ne mwana nsemi na Gédéon Kingunde babisa boburubo chilongo azokanga bango na ebisi no lokuta parce que ya bokopesa nga raison pourquoi na après bopesa ba tu raison akokangana ye bango te parce que bazali bango tu basala pa kanambe ari magie alobaka yango FCC na cash patron nango ezali Kabila ya bula Kabila ye mo asala yango donc muto asala na FC na cash akokende oyoke no bana patron na nini patron da pesa mbeko yo bana donc il est commandité donc ayebi yango bien bon pesa nga raison parce que ordre mondial c'est pesami ba bomba ba noir boyoka kiango ke bazo nga batinda vaccin na kati ya Afrique kuna vaccin Afrique nga d'après nga na baki ke non eko kende te boni bino bosala malade na bino moko bato bazo kufa awa ebele ke na Afrique bato bazo kufa atango sali vaccin na bino bobandela ngonanu awa place bato bazo kufa trop. Il y a 85 millions de vaccins. Bill Gates wana asali et ce côté de na Congo. Gare à vous les politiciens congolais. Gare à vous les faux dirigeants congolais. Gare à vous. J'ordonne à Daniel Safou, j'ordonne à tous les députés qui défendent le peuple. Jamais bolobela yango non vaccin au Congo. Non de Dieu tout puissant Alpha Omega. Bandeko boyoka ngai muto akende hôpital te bandeko so bozo yoka na bandam ouvrez grandement les yeux ouvrez vos oreilles s'il vous plaît muto akende hôpital te batu soko keka kata mutu passe ozonga te boni mutu lokola Jeannette Kanambe boni yo ke no sala la biso ba congolais ba masque na ba gants oyo ke no sala pe za pe empoisonné place bo sala ka mabe po bomba ba congolais mutu malamu azanga ata bimisa ka ngo na réseaux sociaux bandeko mutu afa masque on te ba gants mutu azo yango te ndenge moko na vaccin j'ordonne toute la ville de Kinshasa toute la ville de Bandba Mbandaka partout mutu ameka kote ba ko sabino te ba tsheba ba tante na bona ba coin ba tante o bango ba tshela ba coin ezaki ba tante oyo bango ba tshela ba biloko akolia ba biloko ba provision ba biloko ba prévoir avant ye Chilombo a pesa état d'urgence na ya confinement na bandako et puis na monante na mboka mota ba moni ke peuple a tombo ke ba bi ke eloko ni ko sa me ko provoquer soulèvement populaire yango na ba sa nini ba yembango ba nile yango o mboka endenge nini ba nile confinement wana donc ba préférer la bango peuple siko ceux balade yango ya sone zo kota na mboka et bo manango peuple mais bango ba continuer olia mbongo na ba. Abonnez-vous massivement sur Congo Mondial. C'est les unes même d'ici. Il y a beauté d'ici. Un garçon valable grandit ici. Il vieillira ici. Vous comprenez? Massivement. Congo Mondial. Congo Mondial. Et ça pour un peuple. Congo Mondial. Pour un combattant tout. Pour un bateau. Pour un amour yamboka. Abonnez-vous. Il y a Bino Yango. Kitoko.
Bienvenue sur Congo Mondial, c'est les Inomecs d'ici.tv. Bandeko Babolingo, Congolais, nous se place Bozoni, place Bozali. Tobi ke mikolo tozwa ki moi nde toza na kati ya confinement oyo tozali bongo ko boule tozali bongo ko sosola tozali bongo ko tala maimanso oyo ekoleka na mboka na biso maimanso ekoleka awa na diaspora surtout na France, États-Unis, partout. Bon, on a le mingi na France, na Suisse, na Allemagne, na Hollande, Belgique, Angleterre, donc Irlande, Suède, Norvège. Donc la diaspora tout ensemble quoi. Donc bon on a une catastrophe moko extravagante au Salama. Donc la catastrophe eza catastrophe mo ça dit à quoi? Ça dit à pandémie au barobenga Covid-19 donc coronavirus. Donc coronavirus oyo na évité en tout cas bino batamukiri bozo ya fin du monde mais pour ngai la fin du monde té parce que ce que ça qui fait du monde na biso nzamba sakana raté nzambe o balobi nzambe atinda bantoma na loko ba mvulusi kimbangu lokola ba mama kimpa vita ba Jésus Christ ba Mohamed donc ba Mahomet plutôt donc batinda bango parce que ba yaka ko pesa chose de ngwabilo ba malamu na sango malamu mais bato belé ba ndima raté belé ba finga Jésus ebele ba beta Jésus ba ponda ba moyibi lelo bomoni ke yangwana te refuta ba masumu makambo ebele o ezo ko salama nangai na ngam na zo pesa bino ba info nangam na zo conscientiser bino na zo mobiliser bino en tant que mvulusi en tant que résistant combattant artiste engagé auto mesana ko loba à chaque fois sur di kamabe ezo ko salama surtout na mboka na biso Congo RDC. Donc makama beta ko sala mato beta kambela to lobaka mais oyo atinda mate apona mate na nzela ya mvulusi kimbango pa bundela mabele na ye to mona ba misu bazana bazo finga be même si ndenge nazo sala interview tout de suite ndenge nazo sala ko solo ana bino bandeko na ba congolais surtout bana République démocratique du Congo to bana Congo Brazzaville o to lobaka ndinga moko o to lobaka monoko moko to yoka na ka to se comprenaka mais ozala suna bato musupo mona pa bimi pa fingi na ye afingi na ye po wana babenga bango bato nyama o bato comprendre teke bebele ya bato o nzamba sana mokili atia na mokili awa botinda ka nzambe te asala bato na asala mokili na ye na bato na ye atia oyo bino bokoma ko boma lelo bato nzamba sala ba être humain donc ça ba inhumain donc ba yana bato musu ba zape ba très bango ba kotelaka bato wana o bazo boma ba ninga bato o bazala venir le bosso na bango to boite liwa na ko vivre nzambe muda sala yango mais moko senga ke ndeto sabuye kufa na ndinga malamu o kufa na ndinga malamu to ala ba sujet ata ba 7 ou 8 ou 9 to lobela ou 10 na okenango moko pour comprendre parce que biso to na ba mvulu to okene to okota na politique to okota na résistance to okota na santé sanitaire quoi to okota tina maladie ya coronavirus et ce ko bangisa mutu to azobanga bo biso to neto ka bo avant coronavirus bato babanda ko bela ba fièvre ça ba grippe ba bele ba malade bele bato pe ba kufa avant coronavirus bazali et puis to yebi bango ebele ba kufa avant coronavirus mais to lobela mali wana ya bato zo uta wapi nini e boti coronavirus wana monde to loba yango parce que la vanda ki bo na vandi avant lo parce que moi vous savez que moi je suis quelqu'un avant que na loba likambo na réfléchir avant que na s'engager na likambo je tourne ma tête ou je tourne ma langue 7 fois avant le bango parce que mon monaka soki au mona muta suki na makambo mabeba to osana mokili o muta suki mona pe o c'est les jeunes afingaka bona na fingaka te na telemela ka bato bazolinga baboma monde na telemela bato bazolinga baboma bato yo o bazolinga baboma monde to sila donc ba politiciens mboka na biso ya ba lokoso ba irresponsable ba médiocre politiciens les opposants et les autres soit déjà dans le pouvoir na ba oyo soit déjà ba longo na pouvoir mais ba dirigeant na bango tilelo o bazana bango calme ba sala ba beloko na bango ba bomba ba mbongo na bango peuple a souffrir peuple doit souffrir makasi mais bango mutema makasi na mutema mabe ba bombi ba mbongo na bango
tokolobela na bango na bino ba député o batindi bino ke bo na kolobela peuple ba yotinda bino mais bokomi ko wola ba bien na bino bokomi ko wola ba droit na bino moko il fallait bo wola ya peuple car na kacha parlement wana leo to moni ba dirigeant ya Congo soit disant ba dirigeant pour la mona ba na wa bande de mafia ba na bango ba cresser ba checker ba beta ba yemo ko tu soki ti lombona lobango alobango ke na Congo ko pesa na autorisé c'est-à-dire au rétrocommission aloba yango kuneza na autorisé donc à partir na yemo azo yiba na eti na seme biso to loba to ka loba makambo te pona biso to finga ndeko na biso na Félix Tshisekedi non bo comprendre ka makambo to loba to silika kande to ngaka telemela bato ba bomi mboka depuis 18 ans so kia telemeli bango bomona na ba biso ba se des gens to za la simana ye malgré nenga komela na pouvoir le preuve que tout le monde a vu le président Martin Fayulu banda ba yiba élection ti sikoyo na monika autre ko sala intervention mo na communauté internationale en Europe en tout cas félicitations ndinga andima ki biso yangwana droit na ye auto wala yangwana to la droit na ye ba yiba ye ti le ba yiba ye nani ba yiba ye imperium na ye ba yiba ye ba élection na ye ti le boye biango donc vraiment na makambo nyonso tout obingaka o intervenir ndengona parce que biso peuple mutu tolinga ki yo ezaki volonté na biso peuple tolinga yo mais tango yo na makambo so laisser peuple ye moka sala yamona er moto koma moi to mono moi mystique donc poto mono moi mystique te zo senga ke donc voilà les kamunyo surtout ezo nyoko la peuple les kamunyo so li passe ya peuple donc yo attend que ndeto bande ko mona papa Etienne Tshisekedi avant malgré tout ça monsieur asala ne loko te na ticket loko ta hôpital moi monene te ce n'est pas grave mais tu dis que mboka na de temple na nga bien te mais yo au moins yaka na idée ya sika ce qui peuple na souci moko boye peuple azoko kate en tout cas faut telemela ngo parce que biso peuple même to pona ki yo mais banguna ya Congo balingi na bango yo te basali makamde ba osala donc ba occupant kanambe na bato na ye ba FCC na bato na nyo surtout bato UDPS bato ya INC ba yokani po ba mettre sur mboka au chaos to kanisa nde bosala e bonde makambo ko sala ma bien mais le tout monde ba 15 millions bunga ba 32 millions zo bunga ba 400 millions ba miba ekufi ba guerre ba 100 000 susu ne mona ntemi ya yeli susu na ba soda na ye ba zo réclamer ka ke mboka na biso mabele na bango j'ai de qui nous a bon makuna tout le monde ba 1000 cadeaux désordre na désordre il y a rien ne change et là comment ko changer ezalité tout ce qui ndeka na chaos ko kenese ko kende yango bo monique na mboka ni salama ba bi confinement bino te bokanga na bandako sans prévoir même quelque chose même basak sans prévoir même hôpitaux sans prévoir même centre oh bato ba ko ça ça ba test na bango de ba ça dépistage na bango pona ba ye ba so ba sa malade to ba malade mais beaucoup ti banda bandako sans le savoir que bon ça na mbongo na ba poche na mbongo alete zo bunga par-ci par-là mais botongi at hôpital mo ya munene te hôpital ya munene ta na Congo so bangalie mana ba mama yemo na ba cinquantenaire nyonso to za na mabe et puis je ne crois pas que malade va benga coronavirus et continue na Congo non lokuta et continue na Congo te malgré tout ba bibiso to mi batela oui pour na biso to zalia na kati ya diaspora ah photo mi batela biso na mikile ba poto parce que malade yo bat basali yango esa bango moko ba mendele basali malade ba yebi bisika basali malade na bango ba yebi pende ba kosili sango nyoso to neza ba zo travailler na ba monde na bango ancestral ba zo travailler na ba monde na bango ya ba malédiction na ba monde na bango ya ba ténèbres ba yebi po baza bato ya normalité bandeko na yo s'adresser na ba congolais wana pesa ki moi introduction siko to bandi ba sujet première sujet na biso zane on a hotel mais la paix première sujet na zoloba yango pe na kosukisa na yango bande ko bafungula matoi makasi boyoka biso betato loba makambo biso ba mvuluzi to loba makambo to yeba kapete makambo wala so euta na vandi nzamba zoloba nga loba nzamba zoloba nga loba mobiliser batu conscientiser batu mais koyoka ba ndoki bana satana o bataka ba commentaire mabe po ngana occuper binoti na suka
bana satano ba tia ba commentaire mabe ba ko finga ba ko loba ndenge ba loba ko contredire mais oyo azali katinda meke azali mwana nzambe ya solo po biso toza bana nzambe tango na loba na mwana nzambe na za mwana nzambe parce que na pesa ka exemple à Jésus de Nazareth tango ayaka na église ayeko kuta batu ayeko kuta batu bazoteka na église ko finga na makambo ebele bitumba ekobo o babenga tango Sodome na Gomorrhe nzamba boma mukili Jésus asilikaka apanzaka babiloko wana batu bayinaka pe Jésus. Donc vérité muto alobaka vérité jamais batu musu bakota pe fiti bakondimaka yete mais tango makambo yaka bakoma pe sa raison. De yango to lobike nde balobike sagesse ya mobola ndeti ngana zali pauvre mobola nana nga mobola so na loba kaka bona loba pona loba parce que naturalité ya monde et je tinda que photo loba vérité baloba la vérité teti batuni ngana leka na jugement biso to leka na jugement to kena ba sambisa biso ba mais so na raison na vérité ko tika la vérité ko tika la vérité yango so mona ke ba vérité monsieur to loba makambo to loba ngo bandaka nga loba makambo bandaka na bimukolo mususu na mboka ya batu boye bango na koloba pe susu lelo botiango na mituna bino bose to mi batela to mi lengele o za ba mboka na biso te to loba yango siko to na kata confinement aw boye ba kota na mboka na yote avo bima fo attestation boso na attestation te tant to loba na bino botika ba ventir to tika distraction totika makambo pambala totika makambo laksa mitakala na internet totika boyoka kate surtout bino ba congolais na be kolo musu ba koma kokamwa biso lelo tozo kufa ebele to battre record ya baliwa olala boyo la mukila tongo ofunga Facebook boyo onde ko moka kufi o tamsu ndeko mo tamsu 4 personnes na mukili na mokolo tozo kufa ngamo na par na ngana oyeba taba na oyeba ataba 20 personnes na yebi déjà bakufi na otanga bakombo na bango na otanga bakombo na bango moko mais bakufi za volonté na bango te ezata musuko zanga oyeba tant mususu ezali ignorance bo biso ba Kongo to na ba ignorance ko sakana te tant mususu ezali tant mususu orgueil ko sanga ko yoka ngai bo kingai ndo mabatu pe et so bon mabato en tout cas son albi na ndengwana na ebi sens na lobe ngo mena ko expliquer bino son albi kinga so bon so ba bino tala papa bokende concert wana te biso to ba mvulu si to zo mona likamni ba zo préparer bokende te makamone ko baluka na ba sens msuto yebi na noté me bokende te ponga attend que mutu so ba pexinga likamba bisinga c'est les inomètres d'ici place zo kende wana za mabe atana okende place ngo fona na ngume fona na ngume la kisike faut qu'on y yebela on se comprend mais ebele to zalia so ba bisi bango kina alo ngakuna jaloux ene boye makamu mingi sanga na Congo o biso ba combattant ba résistant kaka nga moko te ba résistant na monde entier kaka diaspora musupe ba zo pesa conseil mais boyo kaka te yango to mona atam sube sana na mboka makambo yo sana na mboka na biso to lobaki Félix Tshisekedi akene o signer ba deal a signer ba deal nanani Félix Tshisekedi akene o signer ba deal na Kanambe o ya bomi mboka Rwanda ba yebisa no bandaka la kazane Rwanda il s'en fout de vous mais na yebité a commis na pouvoir a commis na poste on a pas na benga ngo pouvoir jusqu'à présent mukona ko benga ngo pouvoir mukona mona ke ndeko na ngai Félix Tshisekedi tant que soki kinois so ka se colonie to yebité ngala yebika sa congolais mais soki mukomusu po la vérité teti vérité mukomusu ko yebana e ko yebana kaka e bomba na raté atana ba minesa wolo atana après ba biso ba koko na biso po muta ko tika libanga na mukila zate biso to ko chae po nete biso de torabo na lo wa na vrai gang ngana vrai gang ngana vrai gang parce que na banga liwate na banga nini te na banga pe liwate soke ye en tout cas ba fois bashala donc les qui vivront verra donc ko yana simana biso ba pasteur Kofaloba moi pasteur Kofaloba que non ndeto zaboye ata boyibi mabele na biso à 300 ata deki ata 1 km ya pama boye bango bana na biso ba kobota na simana so biso to conscientiser lelo bana wana bakoya ko boto la mabele wana c'est la raison pour laquelle que tu savons que biso to bundela intérêt général to bundela intérêt mabumuté donc ta bonolo ba que le peuple d'abord
C'est-à-dire, il fallait pour ça là les peuples d'abord. Dans le lot et comment que non, voilà, les ventres d'abord, bandako d'abord. Donc, et comment, donc c'est triste. C'est triste de vous changer. C'est pour ça que je vous dis que tu dois toujours décortiquer que bandeko nangai ba Congolais. Bandeko nangai ba Congolais, botika kozala ba fanatique, y a ba parti politique, y a ba leader politique, y a ba acteur politique. Bozala pas fanatique au moins plus beaucoup que plus beaucoup que bozala fanatique, y a mboka na bino na peuple na bino. To yeba patrimoine na biso, to koma lokola ba coréen, ba chinois, ba arabe. To koma lokola do ba yebi valeur ya mboka na bango. Ata boy na ba plateforme ndeni bo détruire mboka na tamsu boko kate parce que muto yebi valeur ya mboka na ye. Ata ba yeli bino ba nini ba manigance mo ba yeli bino ba intoxication ba yeli bino ba conflit mo ko kabona te parce que bona bolingo. Leo to zo mona na mboka na biso otoloba rezo salami. Otoloba salami bino na kata ba nena na wana parce que si to bandaki déjà mais si faut ko loba photo loba kaka. Bomon bandeko na biso na Kisasa kuna. Oh bandeko bazo kufa na coronavirus. Non, oh nanu na bien bazo kufa na coronavirus na ndeli. Bandeko na biso bana kana luka poste. Bandeko na biso bakena ko sala na ba yebi ke pouvoir oyo ya lokuta oyo ya nomination bazana ngo ezali histoire ya Jida nekateka Yesu. Ezali histoire ya trahison mais bandima bakendo sala wana parce que eza makila ya peuple mutezo ganga bango na bango bakomi ko bomana ko tena ba poison wana za coronavirus te soit disant présidence na kata présidence wana bazolo bango bato kufa bongo bovanda bino bato pe bato kufa na kamoko bato pe bato kufa pe bisko bato bato kufa pe ba ndeko na biso ta lelo te olobela mo ba ndeko na biso mais tellement ba pona ki ka ya trahison alors to sala boni so ba aussi la basili nga za contre bango te na nzambe te na pe contre na la tête on na sepela bato ba kufite liwa bato ba sepela na ngote mais oyo balinga ba sala ba finga biso bene ba jaloux o biso to ba taliban boko mona yemo na président wana zo finga soi-disant président soi-disant président zo finga azofinga bino bolobi ke non voilà ne mwana nseni na Gédéon Kingunde ba biso bulubu Chilombo azokanga bango na ebisi no lokuta parce que ya boko pesa nga raison pourquoi bona après bo pesa ba tu raison akokanga na ye bango te parce que bazali bango tu basala pa kanambe ari magie alo bagayango ari magie alo bango FCC na cash patron nango ezali Kabila ya bula Kabila ye mo asala yango donc muto asala na FC na cash alors que oyo ke lo bana patron na nini patron da pesa mbeko yo lo bana donc il est commandité donc aye bien bon pesa nga raison donc yango tozo lo ba ke bandeko na ngai na fandi na zanga moko na confinement donc na boule trop bon mon dernière émission na saki le lopé chaque jour miko na commencer ba direct na ko rapper ba ninga ba zoloba tam soupe na za parfait mutaka parfait na mokila zate na za parfait ngai na koza peta msupe na lo ba bêtise tam msupe na bon na bungi côté mo mais je crois que à ma connaissance na raisonnement na lo ba bêtise te na lo ba bêtise te na ba ninga na ngo ba tala ngai ba combattant résistant na bato ba za conscient déjà na bato ba zo ba raison ni tozo lobela ba zo ba ke na lo ba bêtise te na ko lo ba vérité ma wakaka mikolo na ko mo employer que non sagesse ya mobola mututu azongwaka ya na délaissé za na négligé donc pour biso to ba bola so to akina mbongo ebele ngoyo kaka keyono alobi makambo solo ande to kumisa ba aigle nde bo kumisa ba tozo parce que soit déjà ba na mbongo et puis bato ebele na remarquer que ba komi ko la na bango ba satana osomona bien mutu oyo kaka basango na ye mutu asala ka boya lekisa boye na boye asala boye azana ba dimension boya aboka et puis mutu ngo pas faire voir bino que bomoni makambo bato balobaka ya solo na zaka penda bongo na zaka penda na zaka na ba maître moko boye na zaka na ba président boko ya ba misala mabe pene po ba président la plupart ya président ya monde ba ta misala mabe mais ba aboka ka bango bozo yoka mais bino bolinga même bolanda ye ba enu vi na bino. Et le prévenu yango to solo baké lelo bo pesa biso raison bozo pesa biso raison ba msu bakende concert ya ndeko na biso wana parce que na lo basu komote parce que boyedi mutango donc bakende concert le 28 ba na atana ko batama bakende ko batama mais lelo to moni que ba to moto monia
ba vie musu bangai d'ailleurs ba musu ba kele pe na obatama totango ne so ba komba ba tout mais toujours regretter ba ndeko na biso boyo kaka botika ignorance botika kiteti boyo kaka ba congolais to yoka to koma na mato ya koyoka ngana kamwa kama kama mundele boniko yo beiri yango boyoki yango makama mundele bozo beyi balobi boy confinement c'est-à-dire biso tu dis dans la banda biso to na banda quoi biso tu to na banda biso nyonso oya bimi libana na yanke obeta ka bato waka okale bato pesa osala bato ba guet-apens guet-apens osala bato ngai yanke banini onga maître soki nani fali akobeta pana lobika kombo fo ifolo lobaka kombo akobeta oya kofinga fingi na ye parce que to mesana mikoto olanda bino sute finga mais vérité no la vérité teti ozonga na conscience okozonga dites amen bokozonga na conscience bandeko bato ebele baosala misala mabe tant besoin ba monde comme na suka. Moi je suis sûr, dans la confiance dans le bon Dieu, il y a Nzambo à Salabiso, il y a Nzambo na belle la chaque jour, il y a Nzambo na zole la mukona battre la ngana bandeko ba Congolo bato comme conscient. A bongo la bato bazamba ba conscience, ba zonga na mulongo. Abattre la famille, abattre la famille ba Congolais, notre abattre ba résistant nyoso bazo lobia sango malamu na mukili. Abattre ba maman na biso nyoso bazo bundela Congo. Abattre la bandeko na biso nyoso dans l'ensemble tozo bundela mboka na biso parce que na kanisi lelo yo a malade yo na mboka o baba na Italie bomoni ba mindele belé ba kufi. Ba mindele belé ba kufi. Na France awa to ebite mindele belé pe ba kufi partout mindele belé mais na ko sala ba différence bande comme ça na Suisse ba to kufa boité auto comme na deuxième sujet na Suisse ba to comme boyi ba kufa boité ataka na ngabo Belgique moi rare hein sur na ba na ebite ba msubele ba bido tala mingi ba Facebook tala pe ba tala pe ba chaîne étrangère et tout ba chaîne internationale tala mais bon toujours yoka ba vérité bandeko bato okufa boyete communauté congolaise to kufi trop to kufa trop to kufi na guerre to kufi na ba massacre na ba génocide to kufi na ba prison ya ba arrestation arbitraire to kufi na ba fausse commune ba charnier to kufi partout ba zo maltraiter congolais partout pona bo mengo ezana na mboka na biso to yebi cause bandeko bato yo bandeko bomamino pendant 18 ans lelo olive olemba zo buka ba pondu lelo olive olemba zo benga ba siatula ba kote lelo olive olemba zo kunda bibembe mais bozo kumisa bango bozo bekela bango maboko no baza batako kanga ko boma po babanga bino peuple balo babina ke no awa bakosa kasu batuté soko yena na jamu tu na sema ko likolo en tout cas ba ko kanga ba ko boma yo mais bazo kumisa bango et biso bato todo ba vérité to ko mal vie hein bandeko na ngai premier paragraphe ezali bandeko na ba congolais nyonso boka ngane na zolo ba parce que bino ba congolais bolinga muto ganga nde boyoka so na zolo bona malembe boye bolinga koyoka te mais na zolo bana malembe na yeko finga mutu te mais yemba ngona commentaire soko fingi ngai omifingi yo moko na lobango omifingi yo moko ezongeli yo moko ya yo moko mais o makambo ngana ebine ya makambo na zo ba ya cause pe juste eza cause moko noble pe juste plutôt donc bandeko o tozali na France surtout na Île-de-France to kufeli bandeko ebele nzambe o likambo nini tanto lobaka congolais alingo yoka te awa to kufeli bandeko ebele na bandeko o biso duso na bando tanga awa la plupart bandeko on so tali be batuka ya ba sentiment na yeko critiquer bango te mais jo sala passe to na kufela na biso mo to zo banga neti ngane na zabo na zo banga pe na bolo bate na zo banga te na banga te na zane mobali aso parce que na lobaka o zo sala mana mboka na so de to banga pe liwate to banga na zo liwate mais to zo banga ndeko tika mukili na ba responsabilité o to zana osomba na bang to banga liwate po liweko ya pe tremblement de la terre biso to kufa mbala moko nzambe pe ko pesa ya ona ba ngino ke ya fin du monde te po nzambe so nga sala fin du monde et a kosala yango donc na une seconde c'est trop fin du monde bat facile
arosa ngombe na manière monsieur tata esili mais oyo zali malade ya bato muke bato oyo basa ba ini ya ba humain basa ba ini ya ekela mo nzamba tia biso ba humain nzamba tia biso na mokili nzamba sali mokili ne ye moko bosoka ba déclaration ba mindele wana bato wana so ba Sarkozy bato wana mindele so ba Bilbert group wana bosoka bango ba bifo ba diminuer mokili ba pèse déjà ordre mondial ba diminuer mokili na 6 milliards ba exterminer population jusqu'à na nombre à 6 milliards mondialement parlant. Est-ce que vous comprenez que vous avez ba ignorant bazakala? OK, biso to yebi ke mundela ninga moto mundu te bandakala. Basali eloko na bango na soko basali pandémie na bango COVID-19 wana pour nini bazo yango babwa kango na Afrique. Boyoka sikoyo nzambe nenga salaka. Nzamba sali ke zongeli bango mo bandi ko kufa désordre. Nde bazo kufa désordre na ki racisme na ngo bazaka na mutema mabe na ngo ba nango. Bakomi ko kota ti sikoyo oza maladi na ndako moi fièvre kaka esuyo mutu to abelaka mutu azali maladi na mokila zate ata bébé moke abotami lelo azo rappelé grippe fièvre ata mbwa ekela munoso nzamba sala ebelaka ata nzete ebelaka mwana ba nzete pena elengeli so bosopela ngoma ibie botre mona telemi donc on a mikano nzambe mais bato basali microbe oyo bayebi pourquoi basali on a auto yebi sabino basali on peut ba exterminer population mondiale jusqu'au nombre de 6 milliards bozongo na banini ngo ezali bokomona ngo tout à l'heure ba ochango bokolo quand même ndeko na Lionel Mayaka Mpongo en tant que grand caméraman et réalisateur ya Congo mondial c'est les mec de .tv a retirer la bino mo extrait tia yango ba mona ba komona bo tia ba tia yango wana botala yango. On se comprend. Bandeko, totika ignorance. Totika kiteti. Totika haine. Totika vérité tambola. Vérité moude bongsara mokili. Balanga nzembe belebe na monde bayemba yango. La vérité est teti. Vérité. Et y'a un escalier et commis. Mais le côté y'a un ascenseur. Mbango est commis. Mais vérité y'a un malembe na escalier commis nango. Makamtozolo bayango esala makangana bike paragraphe pour la na suga na katikata na beke makambu nyoso tu oyo to lobaka esala makana yebisa bino mukolo mususu ke bandeko mundela kokola mukape na tongo alobi na bino ke no bandeko na ngade na zabo bandeko kute ba noir botika biloko nyonso oyo bozaka nango awa botika yango na mikanda ba avion za kuna ba tie soki 600 soki 1000 avions mutuna mutazonga biso ba congolais ko soto ko to ba rwandais se ba kanga mboka na to sali o komiso esclave o ko kufa esclave to ana confinement siko to lobanga ngote to banga mu komiso mundela ko lamuka aloba ke no contrôle bandisi ko na banda ko penda ba confiner bino bosko ba ndo ko to banda ko foi ba sa no be examen ba bomba bino sikoyo avec raison ba ko na ndako ba sali bino be examen o za na coronavirus. Parce que ndeto za boba msupe bana wala bana ngope bana banda ko manifester na wote parce que bantiko na biso ezala makasi banini ba msupe na yoki ndeko na ngamo ngina ngaono coronavirus na musozo ya kuta mutu na maladi na ete mutu to abelaka mutu to ata na mwa souci moko boye bazalaka bino nde bozo kende komi livrer na hôpital bozo kende komi livrer na hôpital na sens wana tiko to yeko lobelake bino bobosa na bokoko na biso. Na oyo na bana bino ke non bandeko ndeto zali awa na ndemo ya bien nzamba tindaka bantoma na ye nzamba tina mvulusi kimbangu atinda mama kimpa vita wana pa na biso na Congo na mboka zakina atindaka bantoma na ye nana yebi ke ngape so na zantoma nzambe tamsunga mo pe na yebite tamsunga pe na ntoma nzambe yamona lo bana na sakola na mobilisaka na conscientisaka na dénonçaka tamsu na zantoma nzambe na ebite mais yo zo finga ntoma nzambe ozo finga ngai mwana nzambe donc nzambe tinga na ba manière na ngamoko bo foko silika so likambo za so kanda pe suki finga bangonde bango bazo boma est-ce que bande na ka ba so papa na zo benga yo kaka pona ebisa merci na ndengo défendara peuple na ndengo défendara mboka mende na bino mwana tuno menini
o mende tika ko finga nga finga ba de bongo te nga so fingi nga te na finga yo te so contredire nga te na force pas mon doute ayaka oya ko tia commentaire na yo o comme on appelle comme ça oza capable oza na droit na yo oza pe contre ngai mais ko manifester to ba no finga parce que nga na zo lo ba zo constater na fingi mutute na fingi mutute mais yo boni o koma ko finga ngai ai tiko tanga na ko finga yo na komi mutu mabe ai mandeko oko finga mama ya batu mama wana azape na bana na ye mama wana za na famille na ye aza respecter tam na famille na ye o fingi mama wana yo bosani ke yo mo posa mama siko yo ta ba ko finga yo komi ya kolela mutu moko mo tam su to yebi yete o yebi yete ta pe ndeko no congolais tellement ba mako luka lelo nde na boka ndeko mo lobi ke no bino ko mako luka ba base na bandeka ba YouTube yo de YouTube ba futa ba to combien YouTube futa ba to combien yo ko futa nda so yo ka yo pe kota to mona so futa ba to combien e futa ba to combien ni yo siko yo ba no sala po wo no futa la ngonda ko no lise la ngobana o no supporter na famille Afrique o no supporter na par-ci par-là kota au moins so yo futa combien mais vous êtes malade messieurs mesdames et messieurs ba ba ya ko critiquer bateau pesa no sang malade moi égoïste moi quand je dis non quand je vous dis abonnez-vous sur Congo Mondial c'est les mecs d'ici abonnez-vous sur Bokoto abonnez-vous sur Tolo Belavia Papi Gan abonnez-vous sur Gisèle Wumba abonnez-vous sur Maya Kampongo TV abonnez-vous sur Basse Bele normal abonnez-vous sur Tchango TV chez Fabien Koswanika abonnez-vous sur FM Les Sages abonnez-vous à chaîne de Belé Rolanda. Mais na loba botala nga parce que na zolo ba pe makambo na façon na nga na zo compléter autant de comme ça azangisaki autant de ko boketu bien de ko odombo azangisaki bien de ko eso bien de ko waiza bien de ko Maserati bien de ko Putisho Mongo bien de ko Richimo Congo bien Curtis Minard bien de ko Teddy Finou bien de ko Babe Masombo abebi atam ça ko aloba ko temote nga na ye na eko bongisango bien na compléter bien de ko na biso Edgar Mokonzi voilà et ça rend moi les amours du prochain to solo bango mais ndenga na solo ba boy po mutu muso aloba ka ndenga na solo ba oyo munoko combien kilo yango na zobenga motema mabe oyo munoko combien kilo munoko combien kilo pa aloba ka c'est les mecs de 6.tv et combien kilo biso mikolezo ya to kozwa mesure moko ya ba chroniqueur ba chroniqueur to yebi bango bazo yamba n'importe qui oyo servir nango na bien ya peuple te oyo servir nango na bien ya population te ka ko tuna ba question bozoba na bozoba oya ko finga bateau bazo sa ba conscientiser peuple boy bisanga biso salaire ni to zoaka ndenge to salaire ndenge to conscientiser peuple ndenge kuto to salaire ma be kuto to banga na mugilo ona yebisi no biso do banga ngeti nga personnellement na banga te parce que na je critique Kabila kanambe o benga Kabila je critique Chilombo. Je critique tous les acteurs politiques là, Margoulin ou tout. Na lobarango parce que na lobarango parce que na tia vie na manger. Yem sanga yo quand on appelle na combattant so ba mso mo sanga que non o mun ngo zabo so ke na kin ba sala bango yo rien. Hein? Ba sala ngari makambo tungala ba sala ngari. Bande ko bosa quand même na mitu ya ko raisonner mutu so mo na to fianga soba mais so tali ye mo ko zo comprendre bien que mais il y a ces résinons mais vrai soba bien zaye pas zo ba mo ko le peuple a limité au peuple za contre au peuple a souffrir zo nyoko o mboka na biso zo tambula malamu te mais ya zo linga ba no kumisa mutu so ba PCP combien mais so qui peut o landeli combien o ba pesier papa o regretter o ben mais mutu ata nyama penda. Donc, tout est comme moi, on a gouvernement de l'occupation, il y a un peuple, il y a un combien de jours. 200 € combien de jours. Tout le monde entend un l'homme, il y a César Ngadi, vieux César Ngadi, tu es bien baluka na ye, tu es bien de position na yo, aux mais na manqué te pour avier na ngai puis vient na to solo na bien mais tout ça na ba désaccord place yo soutenir ngala ko soutenir ngoto na ko soutenir ngoto na moni clarité que ba bengani penda ba Rwanda ba chasser occupation
wana na oloba ah o bina mutu la biso mais tant yo na tant yo soutenir ngo ce n'est pas le moment. C'est pas le moment à considérer photo tous à la unité le makambo la vérité biso tout. Tout le bapena vérité intérêt pour le peuple wato où elle est la lobby ba na biso na venir ba ça la bien. Mais bino makambo ça na été so boza batu boyo kakabie boyo kakate bien bo mona kakabie bo mona kakate liboso ba traiter bino ba collabore le te moni moi c'est on a ni ceux qui comme on a ceux qui Dani Bokombe excusez-moi attends comme Dani Bokombe tu as camarade de solo année de solo très bien mais na ko mona ke ndeka na ndoko bulele po ngata na bulela ka mutu na za pena yo mena zo bule yo na tamo ka mona kaka pa na salo likamona tiki pour na comprendre ko c'est nenia peuple lelo ya mwana bimisa ngo mais viens le monsieur César Ngadi liboso dit ah oh kana wana kumisa anti combattant yo ozaki anti combattant mais oyo ko changer o komi ko beta kabila de kofi ona munduki ozo master na mbunzu to na dikosi na minute moke o komi ko kumisa Chilombo oyo aye ko signer ba deal na bato yo banda ko finga et puis batongo baza ba majorité bo soko za mobala tembe vient na César Ngadi ndolo ba opération za makambo solo so ya côté ya peuple na bo solo to na lokuta kende kisasa nde baninga misu ba kei kende kisasa o kende raté o kende rapete le bo kende soke sala minute ke Chilombo Félix Tshisekedi mwana mboka Félix Tshisekedi soki neti a réussi ko benga na batu wana nyoso wana te mo atam soko ok mais le kende siko total yo neti ngape na ko kende te parce que la minute on a zali contre bango tout. N'a la besoin peuple à survivre. À trouver paix, à trouver sécurité, moi quand on a paix na kimia. Donc na zo bunda butumba ya solo na tina ba mbongo na binote. Mais bino ozo na mbongo vie César Ngadi lo bakango bitumbe bima na hotel awo. Hotel Chilombo ya ka bitumbe bima le kola mbongo yo moko bima kango. Toza na film so limite o chango yo moko lo bakango. Et puis tu as un sondage, tu as un sous-sol, tu as dit oui, bitumbe bima de kola ba mbongo donc bino mo zo bundela mabumu na bino bo bundela mbongo bo bundela peuple te boza lokuta makambo bele zo le kana mboka na bino bozo bundela ngoto biso to yebi yango boza lokuta donc yango to noko loba ke ignorance zo boma peuple congolais na zongi siko pour na kota na kata décortication na bimina mwanda mpona bisabino ke bandeko nanga ba congolais tozo kufa trop awa na Île-de-France dina France awa ka na Europe na diaspora tozo kufa trop parce que ordre mondial ese pesami ba bomba ba noir boyoka ki yango ke bazo nga batinda vaccin na kati Afrique kuna vaccin Afrique nga d'après nga na baki ke non eko kende te boni bino bo sala malade na bino moko bato bazo kufa awa ebele ke na Afrique bato bazo kufa atango sali vaccin na bino bo bandela ngo nanu awa place bato bazo kufa trop bo bandela ngo awa place bandeko na bino mindele bazo kufa ebele boni bino ko meka na Congo na Afrique to yoke déjà pe 85 millions de vaccins oyo Bill Gates wana asali et ce côté de na Congo gare à vous les politiciens congolais gare à vous les faux dirigeants congolais gare à vous j'ordonne à Daniel Safou j'ordonne à tous les députés qui défendent le peuple jamais bolobela yango non vaccin au Congo ba maladi mususu belema na Congo ba buka ba mib ba kolokoto ba nini ba benga ba variole wana ba fièvre jaune ba te bele ba bela kuna bibo mo bimio munene awa so zato mona cancer faut basala opération ba biloko ba to ba kufate to bika ba mikobo biso de la mboka lo kufate binonde ba ko tinda biso vaccin wana et ça ni na Congo. Et puis banda bato bakomo kuba bazokufa soko na soi-disant coronavirus côté na Congo ya lokuta bato bazokufa za poison bazoboma kuna na soi-disant présidence bazoko boma bango ko boma bato bawela ke soupe lo bango Daniel Safou bato bawoli soupe bawoli pouvoir ya lokuta bawoli nomination bato bakei ebele bazakuna bakosila boza empoisonné na misusu bokendeki bozonga ki awa
Boza déjà empoisonné donc ba FCC ba occupant ba Rwandais ba profiter na sima coronavirus bazo boma bino mais so total na ba peuple ndé baza na ba peuple belé ba na mboka na aucun peuple mutu mona beli corona te si sont contaminés so ya solo na ndenge bolo ba ke ya contagieuse boko le to yebité mais en tout cas ndé to ka de ba ka ya ba décès ba to bazo kufa mais ba ka wa ba to bazo kufa mama ya Jacques Lunga o azaki soki na ebite so dans la poste ni na nomination ba pesa bango na poste on a ba pesa bango za pouvoir te mama wana lobi yango mama wana lobi moi na azaki bien mama na pesa ba témoignage za wana mwana Lionel Mayakampongo cha yango Lionel cha yango mama wana lobi bien mwana nga azaki bien donc ça poison ba tie mama wana lobaki yango eza ba to sili sabino cependant tout le monde peuple morote bien na njili bien na nini na masina to na lemba to na kasavubu to barumbu to na zona kisasa do o bazone la bibembe kuna bakufi na ba coronavirus rien exacté pour moi na lokuta ba bato wala kaka mbongo ba prometteur ba na OMS ba lobaki ba pays nyonso oyo ba kozwa ka ya coronavirus ba kosala nini ba kotinda 19 milliards so 160 na bosa ni montant yango no monde bazo telemela ngo bandeko na mingi te ya koloba na bino conseil na yaki ka pona pesa bino awa na Ile de France ezali yakobeba awa na Ile de France ezali yakobeba obeli na ndako fièvre zuyo biso tuto na ba pourbatir na njoto parce que to kenda misala mutu to abimaka kena musala mwe ko sala na yote mais lobika bongo te okoza pena moi fièvre zuyo nde to na bandako mo ba chaleur libanda ezokota na ndako fièvre zo joyeux ko joyeux moi pourbatir moi pasi moi nini mutu tu ezoyena na ndako conseil gratuit mutu to ezoyena na ndako soke yeli yo tokisama ya moto toki zonga na bepoki ya bakoko na biso na ba mama na biso ba na ko sala ta mutu mbongo pe akise ezate bane ko sa ba toxi makasa ba ti makasa ko toxi na poto ezate mais conseil nga na zo pesa bino Vicks matalatum de ba pomade ya makasi wana na kono ba pomade ngo kombo na ngo zela soki boom zela na pardon 2 minutes pomade wana ko za kombo na ngo yango pomade ngo kombo na ngo boom sans Saint-Bertrand. Bon, Saint-Bertrand, on a ezali. Et là, ça mis na bani na ça en publicité parce que on a na mécano de na moni ça marche. Ça marche, ba douleur, ba bilo mo nengwana, au pakuli ngo volala donc au mona pene tout ça yo. Nyoso o sali o tokisema ya moto na nzungu monene. Aussi boulange to abenga vunga. Donc kwet o bandi ko balula mayo, balulu mayo. Au 30 minutes, bosala gango à moins de pempe faut sala yango. Ko wala ko ken hôpital te. Po bela ba ke hôpital a bazongi te. Et là kisi bazo boma bango. Kaya maman na biso moko, en tout cas mes condoléances à maman na biso, mère asili kotika biso, maman o bota ndeko na biso lema. Ndeko na so lema azana kisasa na mwasi na yaki ndeko sala mo makamu na ye. Akomi kuna bon malheureusement la sima awa mama pa ko ya poto bengsaki pona bolingwa mama bota mwana ya bengsaki a vivre quand même en poto mais maman akendaka ba rendez-vous na ye po abela zakana moi souci à asthme akendaka ba rendez-vous na ye mais ndenga kendeki mbalo yo après 30 minutes babenga maman akufi. Ce n'est pas possible, c'est inacceptable, c'est inadmissible. Ce n'est pas possible mes frères et sœurs. Ce n'est pas possible. Maman ne m'a pas bomi. Et puis, moi, remarquez que bazo koufa. Bah, mais que bazo koufa te. Bazo mon à partir il y a une chose en est 40 ans, 39 ans, 40 ans, tilikolo. Bazo boma bato. Et puis, attention à votre téléphone, les autres bato yebi. Téléphone te ban retourna aux gens à nini, au sali ndengeni, au comme la agini. Bon, ça l'attention à votre téléphone wana. Bon, ça l'attention. Bon, ça l'attention. Obeli kufela no mamumo na ndako. Kufela no na ndako to mona na ndako baba famille na homme de publier ga intel a kufi. Boke no hôpital te parce que ba comme na rage ba comme na teti ba comme na kanda ko boma bato ba indo. Surtout biso ba congolais. Oh biso tozo loba auto mona ba Facebook. Hein? To na
souci à ma casse, tout le monde va vient dans ce papier Kanza Koufi. Vient dans ce papier Kanza Koufi, après ça on appelle ma conseil, toi à Koufi. Ça fait sur 2 mois ou sur 2 mois, 3 mois, tu as monité, mais en tout cas, mes condoléances na famille na Mobimba, la famille Kanza Mobimba, en tout cas, na salon, quoi faire, papa, vieux moi aider tout trop. Tout le monde vient dans ce Mosengo à Koufi. Tout le monde vient dans ce JC Katanga à Koufi, les grands monuments à Koufi. Monsieur n'a pas combattu, mais tout le monde vient dans ce Orlis Mabele. Un grand artiste à Koufi, Manu Dibangu à Koufi. Tout le monde est moi, c'est Arlette Ntiki à Koufi. Donc, c'est belé, na moni, donc, na ba combo, ils ont les la batou, batou au Koufa Ndengwana, et ça, liwa moko naturel té, et ça, liwa moko forcé. À tel point que na auto sabino que tous ces satans-là, Biber Group, na ba konjamboko, monsieur Bazana Kati, ba pesi ordre mondial, il faut ba éliminer la population, ba diminuer au moins 80% de la population du monde. Totika la gaga 20. Est-ce que Moukile a bien bossé là? Nous avons besoin de ça, de bâtonner, bâtonner, botte. Bino Moutini, est-ce que Bino de Bogotika là-bas, Bogotika là-bas, Bino Bogotika là-bas, Mabanga na Moukile. Est-ce que Batubaya va Bilia et pas na Bino Bobo 6 à 80%, Botika la 20%, c'est-à-dire Moukile, on tika la Bino Moko. Mbongo si bosso, Bozana Bambongo, Nana Senga Mbongo, on a Bill Gates, on a Mbongo, Belen Senga Mbongo. On dit sa famille, na moko na monde entier. Batwa ko souffrir na ba Congo, Afrique, ils ont souffrir partout. Bolingi nini na Congo, bolingi nini na Afrique, bolingi nini na Mokili. Kaka ba ninga na bino ya mindele bino bango moko ba moni makambo za mabe, yango ba bimisi yango. Les réseaux sociaux ça bo erreur bo ça sur réseaux sociaux. Bo moni bo lembi ko bo na ba guerre. Bo lembi ko bo na ba nini to so banga le sote so bo ma biso nyoso. Me bandeko bo mi lengele. Mutu akende si hôpital te. Mutu akende si hôpital te. Ate zuyo ndenge nini nzambe. Omwani ko kufa mutu. Nako bota ma mutu. Muta desida yango za nzambe. Elo rite soke l'hôpital nde kuna nzamba za kuna nde oke ko bika. Bamsupe ba bika to boite. Bandeko to sala ignorante. To mitia ki tetite. To tia nini te bandeko nanga ba congolais. Omwani ana minitio na yako lobela cause générale. N'est-ce pas la cause à combattant, bien cause à diaspora, ou bien cause à bateau, qui concert, concert, tant que ma belle est au hôtel Melango, biso tout va congolais, sur va neko. Faut que vous la bomo ya batu. Donc, vous la bomo ya batu. Soit disant, bah, on va qu'il concert, mais les bazar, on va avoir ça, bah, examen. Bon, on conseille, on va qu'il était, bon, ça me l'ensemble, nzamba, on bixa, biso, on battre la bino. Mais soit bazar, on va dire, comme, faut boyo kaka. Il faut boyo kaka. Au moins, on a que c'est les inno, j'en ai valeur. Eh, sur les moutons, sataniste, moi, il y a une de Camde Bondini. Donc, c'est les inno, pauvre moro, c'est les inno, c'est les inno. Bon, il y a que Jésus pas qui resté. Jésus a resté. Papa Simon Kimbango, Simon Kimbango, Simon Kimbango, Baba Bindelo, Bandou, qui va peser. Mvoulou, c'est Kimbango qui est resté. Maman Kimpa Vita qui est resté. Mahomet qui est resté. Mais bazaki kana liloba donc richesse de ça liloba faut na conscientiser batu bande ko na mingi te ko yebisa bino en tout cas et là on a loba lelo na salle mission oyo tout le monde va venir na biso ba couper belanda mes condoléances na vie biso ya Njili vie Jacob na ebité so bande ko combien ba couper dit toi banda ko toi confiné na ebité tant to bima libanda nzamba pesa biso chance à battre na biso to bima libanda to zonga ba misala na ebité so to ko yoka suba nani écoute ça ko bato akina na réseaux sociaux ba zo attend bon mutu musuta musu akota na ndako yemoko soka zwa kango libanda ni kobe diabolique na bomba sali marchevique na bomba mi kobe ténèbres na bomba sali tana bato belé ba kufi tana bato ndenge ba kufi biso to linga makamba liwate bato ba kufate bato ba kufate na olinga tata on a ba désaccord na yo mais na mona kayo parce que c'est kela mwanzande. Mais bato ba kufate bande ko mutu akende hôpital te. Mutu akende hôpital sur ya France o te. Mutu akende hôpital tatota na ba souci ndenge nini. Nzamba ko batela yo. Au nom de Seigneur Jésus. Au nom de Mvulu Kimbango. Au nom de Mama Kimpa Vita. Au nom de Mahomet.
au nom de Mantoma nyonso nzamba tinda na mokili oyo pona ba ko pesa biso sango malamu na liloba malamu. Au nom de Dieu tout puissant Alpha Omega bandeko boyoka ngai muto akende hôpital te. Muto akende hôpital te bandeko so bozo yoka na bandam. Ouvrez grandement les yeux, ouvrez vos oreilles s'il vous plaît. Muto akende hôpital te batu soko keka kata mutu passe. Ozonga te. Parce que ça ordre mondial ba pesi. So keka ata mutu passe. Ozonga net nga exemple. Ata passe ngo zunga ndene na kokufina devant famille na ba mona nga na kufina ki. Bandeko na kanisi na point na boyoki ngai. Awa tiko suksa na point. Toko suksa na point ya bandeko oyo bakendeki na Kishasa koluka ba poste. Bandeko tant baninda ndeko na no bazolo ba tout ça du moins que quelque sorte que biso tout comme les loba moko. Okomona bato na ba okoka biso ta mukete. Bandeko désolé kana Congo ya kosala te. Mutu na Janet Kanambe. Mutu na Hippolyte Kanambe na ba Ruberwa. Bato ba Zoé, bato ba Rwandais wana nyoso. Mutu ko za camarade ya Congo la sate. Po yé na mutema na ende ngazawa na yebi ke yo za Congo la kolinga yote bango ba nyoa boto la mboke koma ya bango. Ayebi na mutema na kolinga yote me yo Congo lo to ke kumisa mutu te Olive. Olive ayebi ngo ke ba Rwandais wana ba linga yete. Me yo si atulo to ke kumisa ye mama di mama. Bino ba comédien bozo mona bozo kufa. Me uta. Omoni mbonge ya. Donc ce qu'on a osala ka coronavirus oyo ndenge yaki donc pandémie oyo COVID-19 ndenge yaki et nga osala ke ndenge dadi akufa ke soke zaki avant dadi donc dadi akufi na corona mindondo akufi na corona munduere akufi na corona oyo tele akufi na corona ba oto bazala bakufa na corona nzoka yaki ba poison ndenga wana zoko leka kasi kuna na kati soi-disant présidence na bino soi-disant la présidence ya mwa zoleka kuna bandeko boni mutu lokola Janet Kanambe boni yo ke lo sala biso ba congolais ba masque na ba gants oyo ke lo sala pe za pe empoisonné. Place bo sala kama mabe po bomba congolais mutu malamu azanga ata bimisaka ngo na réseaux sociaux. Toti ko so appel ya mutu bato na otanga na kom na lo bakomba mutu bozaki na yete. Bat dala yo moko bato bolaki na bango ba traître o sala na bango mais traître moko azonga ke na conscience ya vie à peuple congolais. Ayo mona ke ndenge bo cha ba poisson wana na ba masque. Bana Congo, bana Kinshasa, bana Bandundu, Équateur, Kasaï occidental, Kasaï oriental, bana ba Congo, Congo central, bana Ozaïr, bana Kivu, bana Okatanga, partout bozwami, bana Goma, bana Butembo, bana nyoso tu ya Este, bana Congo tout entier, mutu azwa masque wana te, et puis masque ngozo ya oteke la na $5. Mbongo bo yibi na Congo kokite bandiko yiba lisusu mbongo ya ba mbongo ba pauvre peuple ya batu wazo kufa nzalo wazo nyokwama do bandeko mutu azo masque on te ba gam mutu azo yango te ndenge moko na vaccin Jordan toute la ville de Kinshasa toute la ville de Bandba Mbandaka partout mutu ameka kote ba ko sabino te ba tsheba ba tante na bona ba coin ba tante o bango ba tshela ba coin ezaki ba tante oyo bango ba tshela ba bilo akolia Babylone va provision, Babylone va prévoir avant Chilombo a état d'urgence na confinement na bandako. Et puis na monate na mboka mota ba moni que peuple a tombo que ba bi que et là on est ressemble que provoquer soulèvement populaire ya ngona ba sa nini ba yembango ba nile yango. O mboka endenge nini yo. Ba nile confinement wana. Donc ba préférer la bango peuple c'est que ceux malade yango ya solo zo kota na mboka et bo manango peuple mais bango ba continuer au liambo na bango. Ozoma bana ida malamu ata mokete ide ya malamu na bato wana bazana ngote soit déjà ba dirigeant ya Congo ba tant wana bato ngaba ya sala bino po ba benga mno sala mulongo ba boke ba koma pe na loi on ndenge nini ndenge za bo muta osongota bondi moboke ba prison bino tout so ba combien de prison batonga à part prison makala batonga so
Luzumbu na soki vungule soki wa bakenda wana batonga sowa boke ba prison bino tout mais vaccin wana muta zwa yango te ata ba ko pe $5 lia mbongo wana lia yango za mbongo mabele na yo lia yango ko kende ko zwa vaccin te vaccin wana ezate don na Congo ko kota te bobo ya yango peuple congolais bobo ya vaccin wana bagaya Jeannette Kanambe na Kagame basali na ba Rwandais bango nso basali po ba bomba bino na bagaz mutu aza yango te kangata liputa kangata t-shirt kangata likasa ya lipela kangata likasa ya pai pai to ya makemba bokeba do elo ngana loba lelo yango wana ebino ba pasteur bomoni na omona so pasteur mo azote ya zate pasteur mo azote ya awazate à part biso ne tolanda appel du soir na biso c'est autorisé tolanda no so appel du soir nga ala na appel du soir na sambe na nzambe na ngai na kumisa nzambe na ngai na ko belela makila ma Yesu masopa na kati na ngai na kati na libota na ngai na kati na ba mama nyoso ya komba na kati na ba papa nyoso baza ba consatisateur na kati na ba combattant nyoso ya monde na ko belela Yesu Masia na ko belela mvulusi kimbangwa protéger biso mama kipa vita ba koko na biso ba zinga biso bakitila biso pena ba grand médecin o bazo kengela biso ba pese so ba vaccin uti likolo tutu e pa nzambe moko nzambe to ko senga pana ba batela biso surtout na diaspora a to ko kufa moto ke l'hôpital te belela mvulusi kimbangu belela mama kipa bete belela Yesu Masia belela Mahomet soko za musulman bandeko ezala ngo fin du monde te ezali misala ya bato ya ténèbres basali microbe na bango bango ba yebi pende bakoko silisa yango parce que ngata na kenda musala en tant que propriétaire musande na bandi musala na koyeba erni na kosilisa so na lambi biloko na ndako na zolia yango na yebi ke quantité ya biloko na lambi na na egosila jour nini so pena merci ça tout de suite na aussi sango et ça les guerre na bango économique c'est pour cela bozomona mokonza mboka na bango yo boyebi ndenga zaleli awo lubake non ndenge za boye tozo to na bitumba mais bitumba ngo toza na mutu tozo bunda tozo mona eti azo répéter ngo toza na guerre nous sommes en guerre donc ils sont en guerre contre nous les Africains ya momoni bazo bongo bande ko na biso ordre mondial et pesami ba bomma na hôpital nyoso tout oza na fièvre mukozo ka paso keka ko zonga te na to mona film moko ndeko moko kendeki na hôpital soki ya wapi akomi kuna boye a fente a sanet a koseli neti bana zo bela makasi ba memieti na bisika moko boye ba zuitonga ba tiaye amonde ya ba noir bele ba kufi wana o ezate na zo kosela bato makamba ngo pe bazo kufa bango bazo kufa parce que ça microbe na bango mo basala ngo eza résistant na nzoto na bango mais biso eza pena ya biso te ba komi siko ko bomana ba danko bokende hôpital te ndeko wana tanga mo bango tiaye tonga abimisi bitumba ya makasi ezo circuler na Facebook bota na Facebook parce que son azui moyen na hôtel abino ngome son azui pe moyen te mais bota na na Facebook son azo kota bota aza ngambe mobali monene penda doki abimisi bitumba beti ben filmier na mindele nyo surtout bota la yango pour vous faire voir que bazo boma batu bomilengele. Et en plus de ça, boye bangota bazo ba nebo bofa na ndako. Bazo kende kunda bat na butu. Donc tant ba bomi eza coûté matanga teni to bemba soso matanga tende to zomona bande ko na biso surtout na biso ba ressortissant ya Congo. Tozo kufa trop. Biso ba congolais to kufi trop. Tozo kufa to continuer se kufa. Donc to tele bamta kende so hôpital te. To ba makambo so continue bo to tele bande ko na ba lobele nyos tu ya combat place bozali to lo to panda sango o muta kende hôpital te. Mutu akende hôpital te. Chaque minuit faut ko bele na nkolo, faut ko bele na mvurusi kimbangu, faut ko bele na mama kipa vita kolo Yesu Masia, faut ko bele la nzambe na biso le tout puissant. Oza puissant ko le kabango na ebisa ke bino bitumba tozo bunda. Ezali bitumba biso bana nzambe tozo bunda ba démon. Bo pesi nga raison lelo. Boye bango kende ba confiner biso bo mukomso be ba ko yera biso be bul banda ne to ningi so bat na mboka na biso te ba avion za kuna boka ne mata bo kamwa te jour e okoma
parce que bana projet ngo e bango bino bolingo bulina mboka te kaka distraction ko bina ngo yango ne memeli bino ba makambo e memeli bino ba makambo sikoyo ko bina wana e memeli bino ba makambo bozala bandako mokangi minoko misusu bozoloba te ebele bapesa ba témoignage toyoki yango oyo nakende concert wana comme malade ebele na batelefone tozozwa yango bandeko tomikebisa awa nayaki mpo na liloba wana mikolo émission na émission mikolo yo direct na direct nde na koti awa bolandanga na direct na nga na Congo mondial c'est les mec de C.TV abonnez-vous pour ceux qui sont abonnés te pour kota kuna et comme nete moi complication mais soko s'abonner okomona ke tango na za na direct mbala moko oza na liberté na yo d'expression retour na pe liloba na yo mais gara bato so biso tolo ba makamba malonga makamba propre makamba ba polémique pa mbate makamba buzo ba bozo mona bien bozo ba misu baza wana ba mona bien ba ngomo ba se prétendre que ça le temps de la fin mais il continue quand même de faire buzo ba na bango na ba net na média surtout na réseaux sociaux donc ça mawa pona bato boy donc na place na habiter ça mawa wana kuna katira mababa micro ba sa na bato mabe na makamba mabe bozo sala na makambo okota bo finga biso to panda sango to conscientiser peuple mobilisation donc dénoncer mabe zo sala ba mokili okomona mutu mo ba zo finga yo donc nyonso to zo pousser nzambe asuki sa mokili donc na tango asuka to koyebana kieki mais pardon et vous allez tant nzamba ko frapper pardon ko zalate parce que tout le monde a attend Noé va ebisaka que non kotisa bato mibale manyama mibale bato tout bakota baboyaka tant nzamba bomaka mokili na mbula ya 45 jours et bele ba regretta que Noé c'est là mais oselo sunde masuwa seki donc toi na mingi ya kolobate bino ba collabo bino ba traître contre ba congolais boko sila wana etumbwa nzambe na ndengwana boko sila et puis boye bango ke bo fongola misu bino bango bozo kufa bo kuna na kisasa bo fongola misu za ngo corona te kuna na kisasa kuna za ngo poison bazo le kabino ba bisa ki bino ke Rwanda za pli male ko le kabino alors bondima kete na mingi ko lobate bandeko to sala ke ba mutakende les hôpital te mi traité na ndako ndeto wane ko mi traité na Congo to bela ba maladi kutu ya danger les maladi oyo ba zolo ba oyo bato ba bela ba sida ba musu ba vivant na ba oti lelo bato ba beli ba cancer menzamba sala makamu si hein bato ba beli ba estomac ba beli ba tension ndenge na ba na mboko oyo mosaka na ndako kufa ate ka ata mikobo ye ba dobela yo ke kuna mais ba ko mayo ndeko ba ko mayo mission ça la place na yo ba ko mayo awa babike ndeto zali boye babilo akolia eze belé pour mon appela que microbe na soso ya microbe na zo po kima okolia hai na yo okotokisa tangawisi na yo olie pe batangawisi na yo bangadia de ali ba noix de coco wana yali hein okotokisa maya moto air nyoso foko mela maya ya moto microbe wana kima ka moto. C'est pour ça que je vous dis que na Congo makambo ezate parce que nous avons une grande ligne équatoriale oyo ya moye leka na Afrique epesaka moto ya makasi yo soki mutu na Libye akufi soki mutu na Algérie akufi sobo yoki bato na ba désert bato ba vivre na désert sobo yoki bango bakufi na mingi ya oloba te bandeko na lobitro en tout cas botika malamu na bambo na bandako na bino bozala connecté toujours na Congo mondial c'est les mecs de C.TV. Bo s'abonner lisusu bo s'abonner parce que biso abonnement na biso ya solo pour ebele ba komi ko somba ba abonnement ya lokuta biso ya solo pena ya solo nombre exact yo ke pena ya solo mais bo ya lisusu ebele pour na ni to kabula sango yo to mobiliser te conscientiser te où l'intérêt peuple te dénoncer donc voilà et là on a eu sabino ya moya lelo ya ngwana na pesi bande ko nyosto mbote boyali à part papa Léo Mikolo yo ne tozo mona na sauter parce que mosika na ba confinement oyo mwata molezate ngape mwana déplacer zate to koti toujours na ba loi na bango mondial o ba pesi to koti wana mais to sala la nga parce que to fana na bamboko yo ngana osenga bango reba boma biso boye so moyen zali ba ba avion ba song sa sur bamboko na to ekufila bamboko na biso neti ngalo kwa na baluko nga ba ko boma ngape na bia na ekufila na ngakuna na okay na ngai na okay so ba bomi
ndeba osala basali pour biso banga soli wate ba mona mutu mo se permettre de finga no serisi no zayuma finga nde kanambe mdazo boma bandeko na biso finga bachilo bo bazo trahir bandeko na biso finga ba faux acteur politicien médiocre pour ba mona yo na yo za danger pour que na risasa te o finga bokecho o se permettre o finga ba be masombo o finga odombo o finga pichu shomongo be zoro bilele bien ipo waiza o finga sabeton o finga ba bandeko bazebele o finga yuyu muntu mosi ndeko wa mo normal te oza maele te oza zoba ya osakana te alors yango na bike na mingi oloba te bandeko ba bolingo bana Congo bana ekolo ya Congo muta kende hôpital te na zo insister muto akende hôpital te se soigner na ndako moi to kuta na resate soki ya kibera ba liberté neti pera ke ngala ko ya soigner ape bana bandako parce que na yedi bokoko bien na yedi bokoko très bien do bandeko na mingi ta koloba tout à l'heure na zo kota sur direct en tout cas ingeta botika la malam na bamboko na bambadako na bino bobatela bana bo se confiner pene ya solo to ba bato bimato bimikaka pour mezate en tout cas bandeko na biso na pesi nombo te place bozali surtout na Congo mutanzo vaccin te bobo ya vaccin na mutema moko ba pardon je vous en supplie pardon je vous en prie botika bo meka kutu makamba vaccin wana te bandeko na minga olobate ingeta